Seigneur, réveille. Toi, partie gauche, Nandoto, mettant au Lamouki et comme une réalité. Ok, Kindo Kiyon Suna BBC, Kindo Kiyon Suna Pamele, et loko loti Nandoto, au Lamouki et comme une bongo. Alors, BBC, Kaba Project, Yango, et Zonga, Retu, au nom de Jésus, Retu, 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 n'a décrété délivrance. Merci. Délivrance, chômage et la kelami mabe. Au nom de Jésus, je bénis ces mains. Namaboko, okosimba musala, okosimba bongo. Chômage est à ôter namaboko. Chômage est à ôter namaboko. Je bénis tes mains. Na kombo na Yesu Masi. Yonani. Italio. Italingai. Nalobi Italingai. Italio. Nalobi Italingai. Dengani yo lotisi motu après. No beta. Oh. Oko beta ngai. Dayo. Kebe. Obalisa eko kiti. Obalisa eko kiti. Olini. Obotisa e. Obalisi e. Olini. Olisuni. Nous sommes à la yé, Boyonne, Keba, Dayo, Keba. Moto ya zamenanga et tumba yo. Kanichi. Yo nani. Yo nani. Azaya yo. Azaya ngai. Sobalisi, obotisi, obikisi, olini. Yo nani. Alors, le reste est tiqué la bisou. Ah, le reste, n'a tiqué la bino. Tiqué la bisouti. Nyoso, aza yangai. Aza, aza mwana nangai. So, balisa ki. Yo yangwano balisi. Na boti si. Yangwana bana na boti. Mapesa na mbongo. Shia. Oh. Sadi, lukangi. Ok. Moto ya same etumayo. Bosai nini? Boye. Ok. Moto etumba bino. Na kombo na Yesu Masia. Moto ya zame etumba bino. Moto ya zame nanga etumba bino. Moto ya zame nanga etumba bino. Moto ya zame nanga etumba bino. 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 Na kombo singo malales. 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 Au nom de Jésus. Libé. Libérez yon soukanyi. Libérez. Komona yesu. Libérez desine nae. Libérez yon sou. Moto ya zame nan gaye tuba bino. Libérez yon sou. Te finaste. Eh? Finaste. Finaste toko libérez. Influence. Te finaste bisou. Ok. Yon sou bo bloke nan libérez. Yon sou bo bloke nan libérez. Yon sobo bloqué na libéré. Yon sobo bloqué na libéré. Na finance na libéré. Moussala na libéré. Au nom de Jésus.